Merci na ba abonné na nga nyonso baza kolanda nga à travers le monde. Merci na ba abonné na nga nyonso ya Tokos Mondial TV. Merci na vieux na nga Willy Musheni, napesi bonne séjour na voyage na Paris na Ken Piana Pitopa le Makizembe. Lelo na plateau na ngai naza na Sediko. Sediko batutu à travers le monde bayebi ki aza porte-parole ya Wenge Musica Maison Mère. Toza na plateau na nga tozozwa temps ya kosola na Sediko ya kodévelopper masolo nyonso oyo eza koleka na kati ya orchestre Wenge Musica Maison Mère. Nabosani te wana vieux na nga Zia na Mbongoleki, vieux na nga Zia na Mbongoleki 001 Kai Kai Melogène premier de Paris boutique confort. Nabosani te mama Pauline Lumumba, papa Jules César, motema ya Dembo Kibonge ya Willy Mouché de Code Mondial. Nazoyamba j'ai invité na nga azopusa nja pembeni. Sediko, bonjour. Bonjour frérot de Blaison le puissant na bango tout pour na sentir makambo eza. Bonne santé. Carré carré, Dieu fait grâce, yo ebika. Oui, avant tobanda masolo na biso, pesa nanu programme nanu ya orchestre, mouvement, masolo nyonso emarche no nde. Programme eza na studio, eza tolinga tosisa Formidable pour plus tard, kala mingi te. Déjà ba le 24 bato il faut bafêter nango. Donc à part wana, il y a des contrats. Toi, chaque dimanche pas à la Rose et kala mingi te, il faut tobeta sur moi deux concerts moko, je pense ya bafête oyo tobeta mwa tournée moi un peu partout na Congo. Et voilà ndenge continuité kaka ezocontinue mpo après Formidable oyo eza bonus, bato bakozwa temps sikoyo ya koyoka bamusicien presque tout ya bango tout quoi, bango tout bakozwa temps kos'exprimer. Donc tozonga su na ndenge ya disque mpo tozwa temps sikoyo bamusicien tout bas'exprimer quoi. Ouais, c'est Dico, olobi ke makambo nyonso ezomarche très bien, mais auparavant c'est comme si mikolo tomona na kati ya orchestre mwa mbutu mbutu eza. Président Wera aza vraiment fâché makasi na ba acte mosusu euti koleka. Tomoni premièrement na bandino na Karine Mokonzi na acte auti kosala kofinga mama pasteur Sylvie Mapata. Nayebi te, Sediko, d'après yo vraiment, mwana ya Wenge, mwana ya Werrason ya de la forêt Igwe, esali ono ndeni? De Blaison, d'après yo mpena ndenge kaka oza boye, ta baninga na internet, yo oza na car, oza na nini wana nini, yo mpena na niveau na yo na bien ora nde oza boye, toa mpena temps ya obanda ofandi boye, tokanda obeta lisolo ya fille moko aza sans éducation, sans nini, sans nini, sans nini, origine toyebaka te. Non, ça pas de sens. Moi je pense que mingi mingi ya nde Formidable, vous comprenez, hein? Mingi mingi ya Formidable, on n'a pas le temps. L'imbécile est toujours répondu par les silences na oloba on en répétant. Donc voilà, on a tellement de choses à faire. Il y a ma maman oyo bana kitambo nyonso tu ya mikili ya partout ya Kisasa, bosoutenir ye. Donc prise oyebi ke Kimbanseke, bana Kimbanseke, donc toyebi Bandundu, totala mpe so évolution côté ndule. Donc voilà makambo nde yango wana. So nafandi boye mpena mobeta mpena baidiotie moko boye esimba te, de Blaison. Mais parce que bana poto, bato mingi baregretter makasi na comportement ya Karine Mokonzi. Vraiment ezokisaki presque bato ebele komona ke mama pasteur, moto asalelaka Nzambe, yo Karine Mokonzi ozwi temps ya kofinga ye, koloba baconnerie ba n'importe quoi. Vraiment esalaki bato nyonso mpasi. En plus mpe tocomprendre te, Sediko, kokoyesa biso, tomona ces derniers temps mpe Héritier Watanabe aye mabe makasi. Tozoyeba te qu'est-ce qui se passe, parce que toyebi ke Héritier Watanabe aza mwana ya Wenge, awuta epa papa na ye Werrason. Nde toza boye mingimingi Maison Mère, donc bakombo ya baimpoli, bakombo ya bato ya baproblème basanté, bakombo ya bato ya nini, j'ai pas besoin. Donc mingimingi nde Formidable, ocomprendre? Jamais okoégaler mutu na Nzambe, esimba te. Daya loko olobaka ejo moko boye, alobaki Nzambe asalaka te, Nzambe asalaka boye te, Nzambe asalaka boye te. Donc automatiquement kobanda koloba lelo ti lobi, ozala noka égal ya Nzambe te, parce que Werrason a été créé pour créer. Donc c'est un dieu, maternité musique, ouais. C'est un dieu, elobi ebele, hein? Ouais, c'est un dieu na mambo ya musique. Bo wana lukuta, mambo oyo asala na musique, moto atika kosala yango te. Tokobanda bafranco Lwambo ti lelo eza te. Confrère na JB Mpiana paza wana. Ah, tosola Wenge Maison Mère. Yango nde makambo. Mais BCBG mpe nde nalobi eza Wenge. Nabi eh, Wenge ezalaka moko, eza maison mère. Et puis nga asalaka na Wenge maison mère. Mambo le reste nayebi te. Mais apparemment Sediko na mono, c'est comme si lelo vraiment oza na kanda, oza na problème ebele, makambo ebele na motema, ozokoka koloba te, obombi, ozokoka kobimisa yango te vraiment. Nayebi te, nayebi te eza nini, eza no nini nanu. Eza kuna eloko ya ebele te. Po moi soki koloba na koloba na kobanga motu te, sauf que mambo oloba eza te, à part kaka disque na biso na nde toyo kanga su mokili susu, donc plus diemba, donc dégâts. Yebisa ngai, Sediko, ozalaka bien na baconfrère no mosusu mpe ya baorchestre mosusu? Ah, naka bien na Pi Roger, naka bien na Sankara. Non, wana wana eza juste orchestre na bino, naloba orchestre mosusu. Neti banani? Je sais pas trop, hein. Roger Ngando, bamosaka, basexy. Sexy nene? Yebi sexy te? Nayebi te. Porte parole ya Ferre Gola. Eh. Pardon. Plaisir, bon, plaisir, plaisir. Nayebi te. Ah, oh, oui, je sais qu'à la fin de l'émission, tu vas me faire plaisir. Nayebi. Pour yo na la non la bakara na on a à la fin de l'émission, tu vas me faire plaisir. Au fait, c'est une première eh bana poto. Mon garçon salanga lelo, donc voilà. Non, kokima question te. Yebisa ngai baconfrère nini oyo yo osola na bango bien, orchestre mosusu. Ngambo te, Blaise. Na okima te. Toi na biso, au fait, na normal na muta normal. Eh. Merveille Rambo. Oyo pa tomboli minduki ayoki yango te, na normal na bato nanga normal. Mais normal yango ozotanga te, natangi elobo na bandi nga mona ede yo natengola te, bon, bakombo ya quelques personnes na bandi na epa Kofie na nga, Kofi Olomide, Merveille Rambo. Ato bandi lelo ti 20 heures so si si na oyebi soki réponse moko na normal na bato baa nanga normal. Siko banani baza no mabe? En tout cas nayebi te, mpo bango nyonso bayebi qui je suis, donc voilà. Ya babuzo banini nga oyo tekotaka te, bamekaka te, bamekaka te. Yebisanga, yo na confrère no Pi Roger bomarcha no ndeni, osala no mosala na bino ndeni? Très bien. Neti lelo toalaki na ye, toye RTNC, tolongwe wana, toka antenne A, tosali boyi, tozongisi. Dadi Mola, bosola bien? Nani? Dadi Mola. Na nanga mpe trop camarade na bato te, nalingaka nanga mpe makambo camarade na mikolo yaka mpasi. Mais ingratitude ozosala place oyo, makambo ozoloba, bayebaki. Eh, ingratitude naza na eloko ya motu bapesa ye nga, nani akabelanga mbongo to akabelanga eloko nga na ye na boye? Ingratitude na seni. Parce que bango mpe bazalaka place yo ozali lelo, ozoniye bango lobi na ngoma ebu yo mpe ebu départ, sikoyo okosala ndeni? Départ mpona kewe nga so départ seke na changer option. Mais ebele baloba bongo. Bénédiction kaka le roi de la forêt. Ebele baboyaka te, no nga nde na boye santa tuku tombele eboyeboyeboye, mais lelo bakoma ofinga. Nalobi ya baofinga ndeni? Sankara yebisa bino santa tuku tombele aza kaka te. Kakoli wana bi jamais na olongo epa le roi de la forêt, aza kaka kafe uma bana longa mpona ke wapi, aza kaka nga soso na bi impossible nde botya doute zano nde na boye mpena na niveau na nga nalongwe maison mère mpona koorchestre ya mosusu, seke nayebi na makambo nasala te na vie, baclasse na ntanga, nayebi na valeur nango. Parce que dans la vie balobaka jamais koloba impossible. Soki lelo naa na maison mère te, bato bayebaka eseki naa na activité moko ya le roi de la forêt to ya mama Sylvie Mampata to naza na eloko moko boye ya mboka je suis en train de faire, donc voilà. Explique na baabonné na biso, Sediko, osala na ndenge nini mpona lelo ozala pembeni ya Werrason le roi de la forêt? Parcours ezala na ndeni, outa bato baorchestre mosusu bien? Ndenge osama mwana te. Moi, j'ai fait le journal 20 heures, j'ai fait l'IFASIC, j'ai fait l'IEC, j'ai fini na mosala oyo oyo lelo ba n'importe qui ba n'importe quoi bakoma na boulot kosimba micro. C'est ici, c'est dans ce travail que le roi de la forêt m'a découvert. Vous comprenez? Et aujourd'hui, je suis dans Wenge Musique à Maison Mère. Ngai naza nini te, bato ebele oyo batalaka nga lelo na Wenge, batala nga mpe bayebi ke même quand je faisais des émissions, je faisais des émissions carton. Ocomprendre, bamatika songo bayebi parce que tobandi na bango makambo ba internet. Ayo posala internet. Nasali journal 20 heures, nasali baanimation matinale, nasali na bachaîne presque ebele ya mboka oyo, et puis des chaînes respectables. Nabandi net lere makambo net ebandi na ndenge naye kotika mpo lelo nakoma chargé de communication privée ya Werrason. Donc voilà, eza te ke non, nauti soki wapi te. Moi, je fais pas ces trucs là. Moi, je suis quelqu'un d'intello, de réfléchi, donc je suis pas fait pour être comme ça, comme ça, comme ça. Soki lelo na na Wenge Musique Maison Mère, pour Wenge Musique ya patrimoine, parce que plus fort que Wera, j'ai pas trouvé. Et lelo eya na bato ebele bakoma bato mpo na Wera, donc tu sens qu'il y a l'avenir. Donc voilà. Maintenant, c'est du kokoloba nini? Parce que tomona président Werrason, le roi de la forêt, ye wana déjà atie atie déjà candidature na ye na députation nationale, ye na mama pasteur. Je sais pas, d'après okomona nanu acte wana, nanu okoloba nanu nini mpona président Wera, le roi de la forêt? Acte wana mpena, président, vraiment merci et félicitations encore, parce que obandaki koganga, ozos'impliquer, olesi bashege, obundi, osali, bozongisi boye. Aujourd'hui, tu t'es décidé yo moko mpena okota na kati ya hémicycle pour défendre tout haut bapasi, bamakambo ya mboka. En tout cas, le roi de la forêt, merci na souci ozalaka nango mpona bato. Donc yango wana nakoyebisa prise. Mais lelo ma soki ke makambo esimbi, ke président Werrason akoti parlement, je sais pas, c'est du coup c'est comme si orchestre peut marcher sous bien te, hein? Te wana, voyons voir, question mark. Mais towana eloko moko te tosala na Wenge esimbaka te. Te, nyonso esimbaka parce qu'on est des dieux. Mais succès esilaka, oyebi, succès esilaka. Tosali combien de temps toyaka na succès? Bato ku babulaki lero, bato balongwe nini, benzo mare ti lelo kaka biso. Mais je sais pas, succès ezalaka avant na succès lelo, omona on te ke c'est comme si ekita mwa. Te, ekita te, mpo so tobeti, tobetaka plein. Po lelo so okoti na baréseaux sociaux, eya na musicien moko te batakaka, basalaka makambo, batushaka, basalaka boye lokwa Wera. Soki kaka kombo ya Wera eya na makambo, batutu batie miso. Donc voilà, so succès esili, baosala makambo wana te. Bavie bayilo basala banzembo ya danger, mais yokanisi yo batie base moko ya vie bayilo, bato baolanda ngo na internet. Non, bana ntango te, Wera kaka misiki. Mais c'est du coup tozonga mpe nanu, ingratitude mpe ezalaka mabe se. Se shora mbemba asala mandundu, talanga bana tuna bato ya mikili baoyebisa babina fort. Mais lelo biso, depuis tobanda obinisa ti lelo, tobinisaka, donc tozaka. Sediko, tozonga mpe nanu, tokende epai, tosola nanu. Mais Sediko, lelo mpe nga mpe soki ke ye ezala mpe ke yo Sediko telemi, ozoboya, okomi konier Héritier Watanabe na kokama, parce que azalaki nani ye nani? Héritier Wata. Te, naza awa mambo ya Maison Mère. Parce que azalaki motu moko boye olia bambongo na ye, akabela mingi. Esa pasi na makambo wana wana, ntango oyokango matoi na ngai esa pasi. Et puis j'ai une très longue journée, naosala bainsomnie pamba. Ta makambo wana ya te, oyo aza danger yaka Werrason fin comme. Ouais, merci na abonné na nga nyonso bazolanda nga à travers le monde. Merci na vie na nga Zia na Mbongo Leki 001. Nabosani te ya Willy Mushene, ya Willy, ya Willy Mushene. Code mondial. Ya Willy Musheni. Oh, code ya mboka e. Ya Willy Musheni, code ya mboka. Vie na nga Kai Kai le jeune premier de Paris, hein. Boutique Confort, nabosani te papa Jules César, Robert Willy, Hervé Mawete. Sediko, okoki koyebisa ba baabonné na biso nyonso, na bato nyonso baolanda biso, eloko nini Wenge Musica Maison Mère azopréparé? Donc bas'attendre na nini, bazela nini? Formidable kindoki, je te jure. Allo maman. Bana poto bocomprendre, ah, donc eza en direct. C'est du quoi azozwa temps kosolola na madame na ye quoi. Bon, donc eza nango normal, eza no mpe na ndenge mabe te quoi. Te, madame te, madame te. E au fait, maman, toloba yango oyo eza bato ya délégation ya presse. Donc tellement que lelo ntango patron asali yo confiance, oyeba kolandela, okipe makambo na ye mosusu. Donc tu dois faire ce qui est l'essentiel, quoi. Tu dois bien respecter le boulot. Donc yango wana eza makambo mosusu ya nani te, ya nini te, non, elo te. Voilà, silisa. Okoki koloba nini na bato nyonso ya Poto bas'attendre na nini? Nyonso tu ya Poto bayeba que il y aura pas plus fort que formidable, je te jure. Donc boyebaka impact ya 7 jours de la semaine. Donc bonus wana eza encore suka po bakoyoka travail ya Diego, bakoyoka bamai Nicodème aye nango, bakoyoka cette fois mélancolique douce ya Café Room ndenge eréagir, bakoyoka Diemba ndenge ebeta, bakoyoka Golbert ndenge osala su mambo ya sika. Donc voilà. Asediko kopesa ata 5 musicien te ke oyo bauta na Maison Mère, mwa bameilleurs vœux. Toaja na bafête ya Noël, banani okosouhaiter ata bameilleurs vœux na musicien nyonso oyo bauta na Wenge Musique ya Maison Mère? Oyo bauta bi Na Maison Mère. Ah, nayebaka nanga mpe bakomba bango nyonso oyo te, mais meilleurs vœux na Fabrigas, meilleurs vœux na JDT Mulopwe, meilleurs vœux na Kalonji Bill Clinton, meilleurs vœux suna na ye. Ah, nabosi. Héritier. Sikoyo yo moto wana, santé kitoko, boza no monene, problème nini yango wana pota médiocrité na vino? Oh, nao comprendre te, bapesako mbongo. Non, ezaka juste eka question na posé. Question nini? Yo yebisiki napesa meilleurs vœux. Mais sili te, yo natangi, ozangi bato, yo na bakisi Héritier, nasali mpe mabe? Nazangi bato, nazangi bato te. Bakisaka sikoyo. Te, nasuki nde. Ekoki te, ekoki te. Meilleurs vœux na Blaise Élément, meilleurs vœux na neso, meilleurs vœux na ve Otani wa bamirando. Ouais, bana Poto, merci. Bino moko, bino moko bozolanda ndenge Sediko azoboya na ye bato nyonso, alingi kutu koyoka ata kombo ya Neti nani oyo na émission ya nani nandimaki mutu oyo lelo naboyi na mutu oyo nandima ye te mpo naboya? Naoloba ndenge ya vérité ti, naoloba ndenge ya mambo ya logique. Naboya, nandimaki mutu te mpo naboya. Eh, Blaise, ngai tosala émission, nandimi mutu moko boye oyo oyoki ke lelo na sikoyo naboyi te. Vraiment, baabonnés na ngai nyonso Congo Vision, tokomi vraiment kochuter na suka ya émission na biso oyo. Eza Sediko, ye aza porte parole ya Werrason, ya Wenge Musika Maison Mère. Ye nde tozwi temps ya kosola nde na plateau na ngai, koyeba mwa bainformation. Malgré tout anie na ye makambo mosusu, aboyi kopesa baréponse. Neti nini tonie? Non, makambo ya carrière ni ya Héritier nyonso nie na. Oh, nalobi makambo ya baimbécile. Biso bato normal, il faut to répondre na silence. Mais wana okomi kofinga imbécile, ekomi injure. Injure yaka ndeni? Yo sepeli nango te. Non, déjà nde olobi imbécile, eza injure. Et yo yebi te ke ya style de parler, on répond l'imbécile par le silence. Tu n'as jamais dit ça. Siko sere bato ya Académie française batika, ils se sont des impolis. Alors c'est ça. Ben voilà, Blaise. Merci na Na comprendre ke bino boya bato oyo balobi so balakisi yo lola ye yo otuna litoi Satan na kote nini. Donc Nzambe apesi yo sante, apesi yo mandefu, emona yomela miliki, emona kozwa ntango olala chez bino mpe na mbetu, olia mpe damas, omela mpe miliki. Wana sikoyo nani azwa ntango olala na ndako te, azwa ntango ya miliki te? Sikoyo, sikoyo kolinga te. Nzambe asali yo grâce, asali yo pembe, yo komoyebisa Nzambe te faut osala nga mikwapin, faut tia nga na problème ya santé, faut komisa nga impoli. C'est ce que tu veux. C'est étonnant. Je peux désannoncer et je peux finir parce que yo ebika. Ah, mais, oui, pesa mais toza na Toison d'or awa na base. En tout cas, merci. Des Blaisons, non seulement abengisi nga na plateau na ye, mais quand même abombi nga mpe mwa soso mayo, mwa ba hein, mwa boxon, mwa bokilo, esalaka, esalaka bien. Mais tu es puissant, mon frère. En tout cas, abonnez-vous massivement. Mot d'ordre de Sediko, et je te jure, biso osambela Nzambe yango mutu akapoli omona réaction. Badédicace na En tout cas, badédicace na ngai na bato tu bolingaka Sediko. Tu as Tu fais une très belle émission. Nabo mabanga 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 yo obebisa émission. Dire seulement merci, c'est bon. Ebele nde na disque Ashura Mbemba. Non, toaja ntango bafeti banoël, bameilleurs vœux. En tout cas, meilleurs vœux à tout le monde, meilleurs vœux à toi, Mireille Vemba, la belle de belle de Paris. Merci, meilleurs vœux à toi, ma maman, maman Sylvie Mampata, ma maman, maman Matondo Sambe Elisabeth. Meilleurs vœux Exaucé Glady, meilleurs vœux na batutu Piromba, les garçons suisses, meilleurs vœux na ba grand prêtre tout ya mokili Mimila, il fait à l'honorable, meilleurs vœux na yo. Donc voilà. Ouais, osilisi. Tosilisi émission, mais bana poto, tosilisi te. Bomona after moko osentir ke Blaise, grand caméraman, okozwa kara Blaise te mpena bamonaka Blaise ana te. Bon, contact yango yango quoi. Donc bocomprendre que ça va quoi. Boye nde nalingaka. Ah oui, ah oui. Biso na maison mère toyaka bato excellence. Ah oui, ah oui. Merci. Ouais, merci, c'est du quoi. Merci na baabonnés na nga nyonso bolandi ngai. Merci na vieux na nga Ziana, ba meilleurs vœux na nga na vieux na nga Ziana Mbongoleki. Ziana Ziana Mbongoleki 001, na peso ba meilleurs vœux. Kai Kai le jeune premier de Paris. Hein, Kai Kai le jeune premier de Paris, boutique confort na bosani te masa na ngai ya pembe, ya journaliste, hein? Vasco, hein? Vasco vraiment, talaka mobala pembe, na pesi masa na ngai Vasco, hein? Ba meilleurs vœux na ye. Nabosani te mama Pauline Lumumba, papa Jules César motema ya Demboki Bonge. Nabosani te Hervé Mawete, ba meilleurs vœux na yo, masa na ngai ya pale ya motema Obin ya Willi, ba meilleurs vœux na yo. Nabosani te lisusu bato tu oyo balingaka ngai. Numéro na ngai eza na oyo nyonso aza na posa na ngai, abenga ngai, baconseil, makambo nyonso tozwa te ya kosolola. Donc vraiment nalingaka bino mingi vraiment. Nabosani te masa na ngai Kevin Makambo, hein? Kevin Makambo ya pale, napesi yo bameilleurs vœux. Ciao, à la prochaine.